Comment on va mettre les cabas, Ibrahim, Nabeta, Nabotola, Nabkaba, Nakanga, Nabotola Bachombo, Nassima Mondoki, Nakota va prison, Lelo Nakoma, Nakoma Kopeta Monda, Ayaya. Ekoma na boma biso pe ba kikoto ke tozi dokiti sina kongo yango to bengi biloko se yango ekoma kosala machine ngo kitoko yango ekoma kosala check flow